La vie, la vérité, le chemin. Mosusute, c'est yo Yesu. Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, shalom, na bisi bino mbote na kombo na Yesu, bisika nyonso bokutami, nzamba lola pambola bino, nzamba lola sala bino bolam, bandeko na ngai. Merci vraiment, na ba soutien na bino, tika nzamba lola vraiment akanisela bino na nyonso bozo sala vraiment bozo sungaka musala na ye, ba commentaire na mno vraiment sala nga bien, nzamba lola aozanga te ko pambola bino. Soki mbana liboso landa ngai, kombo na ngai mama Mimi, na chaîne na ngai kozanga te ko aimer, ko partager, peut-être que sunga pe de komusuzaka na cadre évangélisation soko yo yo ki moni ki sepelisi yo o partager pe na ndeko wa kozala on pe dans les besoins ezaka ozo contribuer na musala nzambe nzamba ozanga te ko pambola parce que bara toutefois biso no sotoza ba ouvrier na elanga nzambe biso sotoza ba sali nga na za mosali yo poza mosali soko ozo contribuer na musala nzambe nzamba ozanga te ko pambola parce que musala tozo sala eza musala nzambe eza musala tata na biso yango tozo sala toza ba sali kati na elanga na ye na ko aimer na yo na ko commenter na ko s'abonner na chaîne na ko partager ezaka ozo contribuer na musala nzambe nzamba ozanga te ko pambola yo na ko partager peut-être mutu mo zaki na problème na message au tindeli mo pe consoler anga sali kama mabe mo la pe habiter koto na bande na mitambola na bande na ko sala eloko na sala te na ka ndenge yo partager ki message na tango yo ko sala musala soko gagner a moko nzamba ozanga te ko pambola yo. T'aimes tout partager le lot na bande konanga ito kolobela quelle est ton identité identité na yo eza nini yo to mibenga ka mwana nzambe yo mibenga ka chrétien identité na yo eza nini t'aimes tout partager le lot toujours ya mona 1 Corinthiens 3 16 à 17 totangi na kombo na Yesu. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'esprit de Dieu habite en vous? Si quelqu'un détruit les temples de Dieu, Dieu les détruira, car le temple de Dieu est saint. Et c'est ce que vous êtes. Est-ce que vous évitez que vous avez un temple en Nzambe et molimo santo avant dans la carte nabino? Wa ko bebi sa temple en Nzambe, Nzambe pe ko détruire. Ndeko na ngai yo lingi Nzamba détruire yo. Yo ko kakanda Nzambe ndeko na ngai. Oza ko mi benga chrétien. Tala vraiment yo moko ndongo mibenga ka chrétien ba otala yo mibenga ka chrétien batali na païen différence ata muke ezate batali yo ndo mibenga ka chrétien batali païen muto obiso to benga ka ba païen na yo zo mibenga mwana nzambe différence ata muke ezana mote ndenge païen tambolaka ndenge yo otambolaka païen soka zo tambola bongo parce que yebi nzambe te mais yo yuzwi ngolo akoyeba nzambe yo komi chrétien yo yamba Yesu lokola kolo pe mobikis na yo tale tamboli na yo tale lateli na yo tale lobeli na yo tale fandeli na yo omono za chrétien et lateli na yo eza dignité na miso ya bato na miso ba parents na yo na miso ya bato omona mutu soka tali yo elateli no fa baluselongi na bato ba yebi nzambe omona fa baluselongi ko tala o deux fois te parce que izo gêner akoya ko kweya okola to muno la to tiki nzoto nyonso libanda bato ba mona na ba mabele libanda excusez-moi pour la terme o tiki nzoto nyonso to libanda ndeko na ngai Bible esi biso akotala mwasi ya mutu na miso mabe aluli bake osali na ekobo yo mutu osali ndeko na lula ona elateli na yo elateli na mabende tindi epouser ndeko na mobali alula yo yebaki bosali na ekobo Bible esi biso sala ke ekobo o muna bokonza likolo te bongisi elateli na ndeko na ngai bongisi elateli na yo yo za mwana nzambe trouver grâce ya kokoma mwana nzambe bapa yo bayebi nzambe te yo ndi lakisa bango nzela nzambe na elateli na yo lakisa bango nzela nzambe na elobeli na yo na misala na yo ya malamu na etamboli na yo ya malamu bato na yo nzambe ni yo sambelaka o bato bando tuna église ni yo sambelaka o lakisa biso pe nzambe ndi tomonaka o kaka ozalaka ndengo vivaka ndengo lataka makambulo nyonso en tout cas vraiment osepelisaka biso vraiment lakisa biso nzela nzambe au moins te ndeko nangi oganye amoko mepa nzambe est-ce que nzambe ozanga opambola yo nzambe ozanga opambola yo te me yo mibenga mwana nzambe ofingaka na yo otongaka na yo olataka na yo mabe osalaka no makambo nyonso bapayen basalaka oganye siko bapayen ndenge nini ndeko na ngai ndeni bapayen bakondimela nzambe obiso tondimela tomibengaka bachrétien mais toza na différence te entre biso na bapayen différence ata moke eza nango te siko toganye bapayen tomema bango na ka nzambe ndenge nini ezali na biso ya mabe
Omuno yo chrétien mobimbo fingaka, yo chrétien masoko défé loka muto muno kolo ba nyongo nga ko futa nyongo te. Suko yebisanga muto asambela kate soka monyo na makamba mabe modèle wana yebisanga akolanda nzambe ndenge nini. Ofingisa komba nzambe, okufingisa komba nzambe abenga yo. Akolo batana bango batu basambelaka. Tala makamba zo sala. Ofingisa komba nzambe na bizaleli na mabe, o défé loka muto futa yango. Yo chrétien ofingaka. Yo chrétien tamboli mabe makambo nyonso to mabe apemba salaka. Yo chrétien nanda kuna oyokaka na musique ya mokili. Yo chrétien omelaka na yo masanga. Yo chrétien olataka na yo mabe. Nyonso to bapayen o basalaka yango yo po salaka ndeko na ngai. So bapayen bakolanda nzambe ndenge nini? Bapayen bakondimela Jésus Christ ndenge nini? Tala identité na yo zo mibenga mwana nzambe. Tala identité non ndeko na ngai. Toko gagner bapayen ndenge nini to mebongo pa na nzambe. Mwana nzambe faut être exemplaire. Pas to kozala batu ba remarquer vraiment oyaza mwana na nzambe. Bisika nyoso kozala faut tika bilembo. Faut tika ba témoignage ya malamu bisika nyoso kozala. Na simano batu ba non. O penda za mwana nzambe. So zaka na via mabe on ko ça peut-être zaka les passer no yeba kana nzambe te mais tant yo zui ngola ko yeba nzambe tant yo yebi nzambe jamais ko sala suma be obanda ko sala les passer na yo jamais ko sala ngoli susu munyo so Jésus Christ a sala te yo pour ko sala ngote ko sala ngote soko détruire temple nzambe pas ko de temple na biso nzambe na biso nde toza ba temple na ye molimo santo avanda rakati na biso molimo santo avanda misika salité te. Yo zo lingo détruire temple nzambe molimo santo kimana ye pour etambo no mabe malobano ya mabe ela telo mabe makambo no soto mabe mokilo yo sala kano yango mo mibengi chrétien ozo fingisa komba nzambe na comportement no ya mabe yo chrétien mobimba oswanaka yo chrétien mobimba ofingaka yo chrétien mobimba odefaka nyongo ofutaka te mais ozo mibenga chrétien de konangai to fingisa komba nzambe otundimina na comportement na biso ya mabe. Toujours fingisa komba nzambe bapaye bakoya pa nzambe ndenge nini biso moko tundimena nzambe comportement mabe maloba mabe na mnoko ka biso koina kaka biso kotonga kaka biso kofuta banyongo te kaka biso makambo nyonso to mabe kaka biso ozaka na nyongo mo defo kanga mote obina kofuta na nga nyongo wana te na kofuta to koya eya problème ezate mais monde zo bloquer vina yo hein to ba kofinga na mtasambela ko zo fingisa nde komba nzambe nzambe osepela na yo te uza mwana nzambe tambola lokola mwana nzambe uza mwana nzambe sala makambo oyo ekosepelisa nzambe sala makambo ekosepelisa nzambe ndeko na ngai neteli na yo na etamboli na yo na makambo malamu osala komona koganye ba ame belo meme pa nzambe biti ezalaka malamu ozalaka boye yo sika bapaye bazotonga yo mwa yo po yo bondi kotoka botongi yebisanga ntango opesa nkomba baotonga yo franchement na biso vérité ndeko na nga baotonga baba naye moto asambelaka pe biso to kanti nde to tonga boya yo pesa biso conseil botika otonga mais yeba koti na mulongo na biso ufingisi komba nzambe na yo isika ba kati bazo yiba moli kati yibi yo po wa accompagner bango yo po yibi bango ba trouver ça ngo normal parce que ça vient na bango yebi na bango nzambe te mais yo yebi nzambe oteyi bango nini omete ko lembisa bango ba otonga ni mtasambelaka ayibi po le pesa biso ta conseil ko yiba za mabe yeba accompagner biso to yibi na ye yebisa ngai ba onzimela nzambe na ndenge nini ofingisa komba nzambe oyo nzimela na comportement na ya mabe esika bapaye bazomela masanga yo po yo mwana po yo no tomboli ver obandi komela masanga kutu yope kutu muto mono sombeli bango lisu masanga yo mela masanga te sombeli bapaye masanga te yebso mwaki masanga eza mabe masango sombeli ko pesa au cirrhose des fois masango sombeli ko pesa au cancer la kisa identité no partout kozala okozo osa okoki kote mo bia koto bat bazomona na bango ngai te na sana nga mabe na yiba na ngai koto bat bazomona na bango ngai te koto muta yebi na ngai te na yiba na nga na sana nga kindumba na sana ngona kosala parce que mutazomona na nga te est-ce que boki mis na likolo obosa ndeko tala likolo te mokeli nazo mona nyoso zo sala atotali na gauche otali na droite otali na sima moni mutu totali liboso moni mutu te bon likolo nzambe obata manzambe wa Yeba ke nzamba azomona ndenge zoyiba, nzamba azomona ndenge zotonga, nzamba azomona ndenge zosala batu mabe, nzamba azomona. Nyoso nzamba azomona yo. Lifuti na yo ezali ndeko na ngai. Gagner ba païen, tala identité, tala elateli na yo. Ni lateli no mabozo la tozo kwesa batu ebele na elateli na ndeko na ngai.
ozo lata mabe bongisi elateli no taki chrétien bongisi elateli na yo po sepelisa nzambe po molimo santo azofanda kati na yo molimo santo akovanda esika mabe te alobi akodétruire temple na ye mpe akodétruire ye yo elingi molimo santo nzambe adétruire yo na elateli no na etambo no na comportement na yo mabe bato bazoboya kosambela mpo oyo makambo mabe eleki yo ozomibenga mwana nzambe bato babengana kosambela te mpo tozomona bato ye moko kutu amibengaka mwana nzambe me tala comportement na ye tala makambo asalaka evandeli mabe kotonga bato makambo nyonso to mabe mokili yo osalaka ekomi kokimisa bapayen baya epai na nzambe nzambe ofuta yo mabe ndeko na ngai bongisi elateli na yo bongisi etambo no bongisi evandeli no partout kokende tika bilembo na nsima na yo baloba oyo mpena aza mwana nzambe bisika nyonso kozala baremarke vraiment ke oza mwana nzambe nde wana okoyeba kosepelisa nzambe bapotre batambolaki na Jésus-Christ de Nazareth bakopiaki makambo nyonso to ya Jésus tomibengaka bachrétien est ce que boyebi signification ya chrétien na bandeko na ngai koloba ke c'est comme Christ chrétien la kisi comme Christ totoza lokola Christ yango na nde mo chrétien otomibengaka chrétien yango tomibengaka ba chrétien c'est comme Christ tozala lokola Christ bapotre bisika nyonso to batambolaki batikaki bilembo Yesu azalaki yo na te mais soki baleki kana makambo na bango bande kosala oyo azalaki na Yesu oyo azalaki na Yesu ntango Pierre awanganaki Jésus-Christ awanganaki Jésus-Christ eloko nini efundaki ye eloko nini efundaki Pierre balobaki oyo azalaki Yesu bilembo Yesu bande komonisa makati na ye oyo mpe tomonaki ye na Yesu oyo aza na identité ya Pierre bande kolakisa kaka aza chrétien malgré bande kowanga na babi non yo mpe ozalaki na Yesu parce que identité na ye ebande kolakisa ke azalaki na Yesu ebande kolakisa ke aza mwana nzambe bakomaki na identité à Jésus-Christ parce que bavandaki na Jésus-Christ yango na tomibengaka ba chrétien mais yo chrétien identité na yo rien à voir si on mibengaka rien à voir na titre on mibengaka chrétien chrétien kotonga kaka yo chrétien koyiba kaka yo koboma kaka yo bandaka bangaka bisimba sima bikota oniko ka place mo batalisaka makambo te yo wana mba faut que yo talisa makambo mais zo mibenga chrétien ndeko nanga bongisi etamboli na yo bongisi elateli na yo bisika nyonso okutami ndeko nanga tika bilembo bato balanda bato batuno nzambe nini yo osambelaka bato baluka nzambe na yo na koganye baame wana na comportement na yo na makambo na malamu osalaka nzambe akozanga te kopambola yo nzambe osala obolamu mais ceux qui bakolanda nzambe mpona comportement na yo mpona elateli na yo ya mabe différence eza te entre yo na bapaye na makambo na oyo ozosala ozokimisa bato kolukelongi na nzambe ozokimisa bato koyamba Yesu masiya lokola mokonzi mpe mobikisi na bomoi na bango mpo babika nzambe osepela na yo te ndeko na ngai nzambe osepela na yo te bongisi elobeli na yo bongisi etambo eno bongisi elateli na yo bongisa misala na yo bisika nyonso tokutami otika bilembo ete oza mwana nzambe tika bilembo partout okotambola bayebake yo kuta olobi te mais bato baremarke ka na comportement na yo na elateli na yo na savoir faire na yo makambo nyonso ozosala bamona vraiment oyo aza mwana nzambe bisika bato bazoyiba pesa conseil koyiba te ata bakoyina yo balobaka ya mimonaka mosantu ndima baloba na yo ki yo mimonaka mosantu osepelisa mokeli na yo ata bakofiri baya mimonaka mosantu yo mimonaka koka ntango akozonga esika okele conscience ete ya te eloko ndeko aloba ye na nga taza mpenza na raison te eloko na osala ngo te na oyiba lisu te na omela su masanga te na otonga lisu te malgré na misu na kondima yo ntango olobaka olikaka mimonaka ye nde mosantu yo nde okoka boye ndima me yo loba ke eloko ozosala eza mabe koyiba eza mabe kotonga eza mabe kokota ndaka banganga eza mabe koboma eza mabe yo loba ata kotia monoko me yo sala mosala na yo le reste molimo santo akosimba ye ntango okende na ndako conscience ne kote non te aza pa mwana nzambe eloko na yenga nasala boyebisinga kosala ngo ta no aza pa mwana nzambe omoi tokoganye amoko eske nzambe ozanga opambola yo so ndeko nasali mabe te nzambe ozanga opambola yo nzambe opambola yo parce koganye amoko mosala na wenze na classe na bacollègue na yo
partout kozana ndaku na yo, partout kozana quartier na yo, partout kozala ndeko nanga lakisa identité na yo ke oza mwana nzambe. Oh Jésus Christ asalaka te yo pe kosala yango te parce que molimo santo nde azovanda kati na yo, nzoto na yo eza temple ya molimo santo. Oh Jésus Christ asalaka te yo pe kosala yango te ndeko na ngai. Gagner ba païen obima epai na nzambe ebungisa bapaye baboya koya kosambela mpona bizale na yo ya mabe, nzambe akosepela na yo te. Lakisa identité na yo partout kozala. Esika bato omona asali hypocrisie kaka comprendre mabe na ye te, mais vrai chrétien bayebaka ye esika oyo bato bayebi ye te. Bato baremarke mais tomona ndeko aza différent, tomona ndeko boya comme eloko bato basala ngo me ya osala te ti un jour ekopousse bato osambela wapi o. Pourquoi tu te comportes à boyo? Au moins tu as gagné bango, o gagné bango na comportement na yo, o gagné bango na misano ya malamu, o gagné bango na lobel na yo, o gagné bango na makambo yo salaka, na ne lobeli na yo, na makambo malamu o sande ko bana ko gagné ba paye, baye pa na nzambe. Besoin bisabiso, feti munene sale makana lola, soki paye moko abongwani. Imagine toi, feti munene sale makana lola soki paye moko abongwani. Na ki on te partager ngwana. Bongise tamboli na yo, bongise lateli na yo, bongise lobel na yo, lakisa identité na yo partout kozala. Bayeba ke oza mwana nzambe, nzamba ozanga te ko pambola yo. Lakisa identité na yo partout, nzamba kozanga te ko sala yo bolam. Bibezo bisabiso, fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Ce que c'est pelisi nzambe, nzamba ko pesa yo o eza posa ya motema na yo. Ceux qui posent ces personnes nzambe te posa motema na yo pe nzamba ko pesa yo te. C'est à toi de faire les choix. C'est à toi de faire les choix. La qui sa identité non partout kozala. Nyo sezaka pona bolamu na yo. Tika nzamba lo la pambola moto no so landi message oyo. So no s'abonner na chaîne na ngate o s'abonner na chaîne na ngai Dieu est amour TV. Kobosana te ko s'abonner, kobosana te ko aimer, ko commenter, ko partager et sunga ta mutu mwa ko za no dans les besoins, nzamba ozanga te ko pambola yo tika nzamba lola sa bino bola mbisikana so bokutani soki Yesu masi azongi te, soki Yesu apesi bisusu apesi lisu pema na bomoy o nzamba ko takati na na koleka to partager na bandeko na ngai nyoso zaka pona lokuma nzambe nyoso zaka pona kokolisa kundima na biso tika nzamba lola pambola bino tokutana la prochaine. Bye.